te solo lutundula kulutunanga sungi biso tango ba bilan bo ba ministre moko ba bité ngaya na ya ensemble toko mituna so bali ya biso to bali ya Félix Tshisekedi kisi ba kongomani te Félix ya moto ya solo te banda to bende ko soane ma solo enyo sake ya ko zwa bato e pa na biso eloko lutundula sali si ba kongole ba ye ba yango wana moto lokwa ngai bino boya ko bangisa nganga na tonga si Naganga Motende Wakana, Matata Bakani Yawat, Abima, Lelo Telelo, or someone Balagisi Mokam is Kaba Bit Matata Mambokate. Boka be Guadite, Erim Boka Chombo. Bokoja Felice, Bokonja Chombo. Okomi, Mokonja Chombo, na compounda, je suis père. Mibe Guazakate, Nyos Wapesa Mitindo na Chombo. Ah, ok, allo. Mibe Guadite, Banatina Mibe Cote, Nyafula and Gobakayango. Moko ya bapanzi sango ba mbagi biso ba bengi e na bato fe tshiseke ba bi bato ba ko saka ba okende bolo muke ba iwana ko mona ya li kama okam mate na leke na tende ke na bisi bango na na kisasa na ko zela o bi bo ni ko sa bo sa lango ba kanga bato a bombe na tu na yo fe tshiseke ba to mi bale minde ba kanga bato a bombe ba kenda est-ce que zara ka bombe on zema ba ko sela ba makam te na tu ni yo o ba ko kuta bombe na na kati ya lupanga bango etondi Oh, ya wana binza. Ah, oh, bacha ki drapeau ya. Dans le pango, bacha na drapeau ya oni. Luka ni bilan, nan, mande silite. Basi ba ebike bako, basi ba ebite bako mina suka. Yango na mitu na kasikoyo, ah, bako bate, toko kabola ka bilan. Na mitu na kabasa aboni na tanga maponami. Balati si biso na kingo, babi mukebai, partage li bilan. Dis-moi un peu, pas bon kangangai, commande. Je confondu. Coup de compte, Ndakisa. Jantini a bien 2021. Babi Mbongo Otiewa a bien attendu quatre centres de formation pour Kuluna. Coup de compte à Tunier. Wapi, le centre de formation, vous avez attiré la Kolobate. Mission TV, le miroir du monde. Ma mission TV chez vous, encore une fois, on se retrouve chez l'honorable Mike Mukebayi Nkoso, Oyo Tozalakanaye, et Penza Azalaka, très disponible na ba plateau na biso, l'ami des journalistes, on l'appelle comme ça, et na momo Tozali Koloba. Vous alliez pas inaïe, passer moment moqué longo nabino à travers Allo Congo. Je pense que tout le pro Congo sont déjà connectés à ces nets moments pour que tout solo là et longo nabango besoin d'avoir information. Kenya Airways a outil bongo pour retirer et c'est des avions cause il y a insolvabilité des bongo batalisibi à travers les informations. Bah avion Oeya qui pas plus tard que quelques jours batalisibi sauté Kenya Airways a outil bongo pour retirer. En haut, au Kosolola, retour et à chef de l'État, au Kosolola, Bongo P, désaccord au Ezali entre Julia Lingete, P, bah, inspecteur Mosusu, Yakati, ya IGF. Tozali na plateau, honorable Mike Mkeba, à qui j'ai dit Mbote, honorable. Mbote, maman Bibi Kakunga. Et c'est un gros Yambayo, lui, sous Mokolo Alelo. Et c'est un gros Anato Kabuli, Yango, et Longo. Ozan, maman Nangai. Ozan, maman Mawate. Mawaka, Pona Congo. Ok. Moka kokufa. Moko nyonso goleka bako pomola, bako pomola. Tutaki elika te ko kamata kabila kumema pembeni e fungula nzela ya kutunga Kongo. Nzuka nde tutiki susu kuma maboko penza ya ba pomoli penza ya kusakana te. Na ba pomoli wana yo pozali na kati parce que bozali na kati ya union sacré. So na zali na kati ya linga mbote, ngambonde la kisanga likamoninga na sabi. Mbongo wapi na zui? Mokano ni nazwi nesigani ni oyese ba kongomani mabe tango na lobaka ba pomoli wana yo zena kati c'est-à-dire na ba miyibi wana yo poza na kati na lobaka yango te directement na honorable Mike Mukeba mais na lobaka yango po bozali te mokolo ya lelo na kati ya union sacrée bolakisi makasi na bino ya ba mobali te ya koloba tete na union so ezali koleka niet biso to reculer mokonzi Katumbi apesa kinzela atalisi ndenge ensemble à Kotambo na kati ya union sacré à l'obité ensemble à kati ya union sacré kasi bosoto eza na kati
ensemble kondima yango te kondima yango te lo lenge nini nde si ke zali ko faire ba kolo na yango ba o ba ko sala yango ba yebani ba kolo na yango ba yebani ba ko kumba yango bango moko kamo ba ko sala ba ko mema yango na moto bango moko n'est-ce pas singela ki te bo se manifester quand même na ngambo la bino po te bato banzi mapenza ke bino bozali ko boya bilan parce que ba bili kambo a bilan de yango ezali ko créer penza trouble na kati ya union sacrée mokolo alelo eza ko mettre bino bilé, en divergence bilan comme le cola te mokane koya te ekoya mama na bi mokolo te ekoya tango ko senga te mokane ya ensemble à Talisanzana. Tu as raison, la bateau, basali ko talisate, bozali ko vanda nana osusu moke na kati ya union sacrée pour que bomeka ko kongola bongo misolo na ba ministre na bino o basali na kati ya gouvernement pour na 2023 bo balusela. Président de la République Félix Antoine Tshisekedi ma Mama, soko ali na ministre mine to mitano na gouvernement. E ko pesa mbongo boni. Et que les gens ne sont pas bons, ils ne sont pas ministres, ils ne sont pas ça. Et ça, le foot est dans le bango, il y a so ya moibi, to singi bango bakanga bango ba ba moibi. So ko za ya difuta ya sanza na bango. Ministre zo ambongo boni. So ko 14 000, so ko $15 000. Alo pesa boni na lingomba, po se sa biso na mapononi. Pe ba ministre, sango zo ba bwa ba ministre, moko asa ba ita zane ya biso te, Félix Motatia ki, eko ye ba na isu te so ba za ya biso to ya bango. Bimo ko mona te ke te solo lutundula kulutuna nga sungi biso tango ba bilan bo ba ministre moko lo bité nga ya na ensemble to ko mituna so bali ya biso to bali ya Félix Tshisekedi moko yona bimita bité nga ba pesa nga wa libongo na komo ensemble to za libonga ya mokonzi ya mboka ye moko pesa nga na ça les confiance oyo kingai tango ba te ba ministre na biso nga na ko ba isute si que c'est que tout na fait Tshisekedi nani o yo teki na kombo ya Katumbi na o yo teki na kombo na wayebisa yo na kweba esute tant bon ba mino ministre na binonga a na yebi yango esute moko ye wana ye moko ayamboli ikanga kiye na mongongo ya bandite ne ako ba bongo Félix ya ko sepela na ye ba mozu veza sepela na Italie kasi et la kisi ba kongomani te Félix a moto ya solo te banda to bende ko soane ma soye nyo sake ya ko zwa bato e pa na biso et loko lutundu la sali si ba kongole ba ye ba yango wana te azali débauchage lutundu la le produit du débauchage ali mbuma ya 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 inceste eh ya likambo ya mabe nde ye mbuma o e botami na yango yango wana ye moko ye ko yambola nana ba kate na banza batonsu ba mayele kazo ko makamoko o nzambe na ngai aye ko lo bate ngai nde bo moninga boye nali mbuma o e botami nali bala ya mabe sika yo ko yo bisanga ba ministre ya biso ya biso ali kamoni ba ministre na bino tonga zali ko tanga soko ko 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 mwa mo konja mboka te po tuna ye lo tundula eske ali wana aye bi mingi tuna lo tundula baninga o batikali ba wapi bali ba ministre ensemble na ba ministre ya Félix Tshisekedi akoy bisanga tango ba ministre ya biso ngana ko yeba ngo esute ministre ya biso nzene ba ministre ya bino pona tanga ka wana na ko yeba lisusu te kende tuna lutundula na Félix Tshisekedi ngana ko yeba esute banda lutundula ya mboli omoni eh eloko so ekangiwa na mongongo te okosanza yango eloko abondo te okoloba kende ko tuna lutundula so lutundula yebisi yo ayanoli yo ndenga na ko yeba tuna ye yo ye bisa biso ya solo na ba batikali wana banani bali ya sabe banani bali ya Félix Tshisekedi on aura lelo na zo ye bate so na nyanga ministre so na ko ba insulter honorable Mike Mukeba ina bato nyon so bazali kulanda biso to moni mo konza mboka Félix Antoine Tshisekedi ya yi mukolo ya lobby boni boni na ngambo na yo réagissaki na koka te bato mosusu bazalaki bongo ko souhaiter liwa na mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi pendant que bokono na ye pe ekotaki na mwa polémique moke ye moko abimaki ameki na kodenonce pe atalisi bosolo eyali po tete eyali mokonzi ya mboka to po tete eyali Félix Tshisekedi eyali malamu te kosepela na liwa moninga mokili eza ya nzambe mokolo moto alongwaka na mabele awa moninga mosusu ayeba yango ayali te
ata batoto ko ka bango na politique té ngai na ko vanda té na beta maboko pona séparité nzambe moto wana kufa iko ko mabongo ata té bango ba ina motema beba ibati na ka boloko ya nko ngala ko eh oyebi déjà ke bali bati ndona ya nko na yebi asi ba kani ngai. Donc le 25 oyo yo moroza na yo déjà. Té té ko kenda ko samba té zate bebo e ba ko lukande pa ba bambelanga makambu té ko kenda ko samba e tumba. Baninga nanga boloko ba bengi ngai pokuna boloko to ka na momesene. So o komina likambo boy ba bi ba benga ngo samba olonga. Ba benga ko ba bi mukebai samba olonga. Yango wana. So ki o sambi olongi té boko mimi balé ensemble na kati ya prison. Nkolo moto ayebi. Batamukili bakanisaka nkolo moto asalaka l'homme propose de dispose bokonja kabwila to bundi nango te etumba kabia ki makasi mba mosusu elike ko sina biso kabila na mbongo ana mandoki service de renseignement news tokolonga e obite so to tikito sa etoko bana etumba leo to longite bangonde babangisa ngai bangonde babangisa biso bangonde babangisa kongo bakongomani lokuta bakosuka na laki bango boko nze bino kosuka boko zonga ndebo aleka lokwa ngabo boko suka moto lokwa ngai bino boya ko bangisa nganga na zonga sim to bunde tumba wa bangambo minene nga ko ila biso e ko eli bande ko mosuba ko simu kendi bakufi ba Thérèse ka panga bakufi bino boye bo bite to bangisa bato na bato bo bangisa bangisa mokebai bo beti koko ko esika mabe ya ko kena ngote na suka. Ce qui est au makambo wana ndenge eza kosalema mokolo ya lobi tango oyokaki te mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi azali kozonga na kati ya mabele tomoni lobi ba bakonzi ya bainstitution ebele bakendaki bongo kose présenter na aéroport mpona koyamba mokonzi ya mboka okokaki pe na ngambo na yo kosala pe même acte pour ke okuta na mbamo na mokonzi ya mboka otalisa ye makambo lolenge nini ezali kotambola ngai nakanda otalisa ye. So na kendaka nga ko kendakuna nesika pepo kuna nga ko député provincial motopamba ba otianga pese baba iska mona bad ba otianga mosika kuna makambo yoko likala mboka ya ye baka yango na banzela ya ba bato bana ite ayebi yango makama beko sema mboka ayebi yango bananga te ayebi yango te soko ayebi yango ngambo ayebi yango te pe ngambo te tango mosu ezali na mwa bato bazali komani ganse maka mosu na sima o tango mosu mokonzi ya mboka ayebi yango te yango na biso soko ayebi yango te mpona kosala plaisir soko ayebi voir na bango soko bato bakosala maka mosu mpona kosepesa bokonzi mo engo obate mboka mibeko ta de tout yali te mboka mibeko yali te naka ngambo ko te ende waokana matata bakani ya wate abima lelo te lelo osomo balagisi ye mokano esika babite matata bima na mboka te batuni mokonzi ya kukonse abi esika kosambisa matata yali te baboyi te lelo abima mboka na encore oyo ya bango moko kabundi ye azalaka mpe ntango bakoboya bato abima mboka babalukela ye apo abima mboka ekomaki ndongo te aye kobima ke mboka mibeko yali te yali mboka ya tshombo bokonzi ya Félix aye bokonzi ya tshombo okomi mokonzi ya tshombo na comprendre te je suis perdu mibeko ezalaka te nyonso bapesa mitindo na tshombo allo mibeko yali te bana tina mibeko te nyefula yango bwaka yango okomi wana babi toali na matata ponyo liboso na biso abi ati bima mboka te bakati batuni matata ponyo abi poena bima mboka te babi o sur instruction de la haute hiérarchie matata tui bango haute hiérarchie nini abia mokonzi yo moko yo yebi ote eyarashi te yo comprendre kaka ote eyarashi bokonzi ya tshombo oyo ya bokonzi etat de droit te awa ekopesama na tshombo kuna na lwala bakuna mabulu ya mabanga atalo oyo azali wana ali ndeko ya mokonzi mwana mokonzi tika njela bokonzi ya tshombo trafic d'influence yali na bokonzi oyo ya kosakala te mais parce que tolobeli yango déjà likambo etali bongo dossier na yo to mpe convocation na yo mpona mokolo ya le 25 mars oyo batalisi biso te 5 plaintes à votre nom est-ce que okomi bimisa vraiment na likambo wana mama zwa lokasa wana zwaosambana bato 5 zwa lokasa wana otanga yango oyebi te na eloko bakenda kofunda bafuninga lelo te mpo mona te likambo yango eza ya solo te yali ya politike lokasa wana bafundanga banda sanza ya mine
ya mobu moleki avi 2021 babomba kayango soka nena ningana boy basepelite baningisi yango afunda ngai banda avi 2021 tole lo mobu mobimba pakenda ekoka kotinda ngo te bazaka batie batie so ba moyi na seli kamo bango basepelite po bango bazuze bayana so bimina inyo bazuze bazaya bango loko na ntango bakende kofunda ngai nazaki na kata inyo sake wana ozali Monsanto, peto ba simba yote. Ba tie plainte wana, plainte wana utaki wapi. Ngai na sali question aura avec débat na bengi si gouverneur. Cabinet a gouverneur bazu ba tongi biloko na WhatsApp, ba lobi te ngai na bengi saki na chombo. Directeur a cabinet a ngobilanga na yebi atate. Te to solo la ki na ye, na bi te na benda, na bi misa question aura avec débat wana. Bongo bango ba pesa ngambongo na mutuka. N'a pas mené biloko wana na bite wute pa ina bango ba vandi mikolomine nien ba ko baté po eloko ane kota na mito abato tango ba moni te koti na mito abato te yé di été de cabinet ko leka na yebi mokeba ité to pso na kana yété bon mikomine ba vanda ki nien point ah ba balo li kambo sika to ngono funda ye po afingi biso po bite eloko ane wute ke pa na biso wana to ali na sanza ya mine 2021 Loko anaki na kata enyo sake, habite ya Monsanto. Monsanto, bosimba niyete. Tokei, eko mina sanza ya zo mina moko novemba wa. Nabi ya enyo sake loko nabi ino yetanga motona makolo. Kukabula bilante. Nga ina kukota yango te nga na bima. Nga ezata ya kukabula bilante nga na bima. Nabi ya enyo sake loko nabi ino yetanga motona makolo. Nga iwa na bima. Na sanza ya desam, batongi se loko wa. Babengi sike nse pa babazuzi. Na keikuna na ke mami ba na kuta zuzete. Mami za to zuza yo kingai na zungu. Bazelo kwa balali si yango. A wato uti Lubumbashi. Te ko sala emission Impact. Na Francis Kalum na Daniel Saf. Trio. O to bito ko kabola bidante. O to lobite likama mobeko likundi so bo simbi to ko benga ba kongomani ba kita na balabala. Ngambu mimami. Moko ya bapanzi sango bayambaki biso ba bengi ye na bato afe Tshiseke babi bato na bako sakamba okende boloko mukeba iwana komona yali kama okamu ate na leke na tendeke na ebisi bango na na kisasa na kozela o bilo bini kosa bosa lango yango wana lelo bake kokundwa likambwa pena yanoli bango esuli ona zongeli yango tokobunda pona bola mboka biso tesuka Pourquoi tu es en train de se prison. Tu es en prison. Tu es en Mais en prison, tu es en prison. Maman, tu es en prison. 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 Tu es So mokolo ka moko ba simbi e ba ko simbe tata ko le la ko senga bo limbi che di bisan nga na mo to se pesa so ko abinote bukinga e boko jongi sanga simate boko jongi sanga simate e tumbo to ke nango te na suka na tango akabila o kota prison na tango ya Félix Antoine Tshiseke di o koti prison e ngo ba te boko ndi ko ke na mo ko ke na mo sikate e ngo ba te boko ndi akabila na Félix bo ke sene ali te Eloko moko. Elongika mutu bongwani. Misala ndenge moko. Yo zali ko se reprocher ne loko te honorable Mike Mukebai. Nde konali moto. Ata na bite ya saki mabe. Yo zo mo ateke likambangwa na politique. Avril 2021, le londe ba ko tango pa bazuzi. Avril. Un procès en diffamation. Donc esengela ki zuzi azo mo bumo bimba. Procès enquête. Mobu mobimba ngo bate politique yali nakati na sina ebisu yango awa na zongeli yango basi bakana ki yango ele kokoya na kotanga bakomba batomisa to wana o babenga mo pandisa okotanga ngo na procès okotanga yango kon na kotanga yango po bango bali ba pombati na kotanga yango basi ka makasi mbala wana sope bakoya kosasanga ya kosasana nda kubayi na kotanga yango
pas on va pomba te Congo ya bineza ya binoté. Na bi chipin. Ya binoté boko souka, je vous l'ai dit. Na zo bi sabi bo mo lokwa ko sakane. Na ngambo na bango to ko souka li sa bako baté komi n. Ya kota la bokamba mia ya bango to pe pouvoir o bango bazu na mokolo ali. Tango to zaka na kabila bato ko baté to na likundu na kabila to na likundu na kabila ni kambuni. Boye bo bo mamboka bo bato bato na likundu na bino. Tout le monde a dit que c'est un peu de temps. Il y a un peu de temps. Maman, tu as un peu de temps pour Félix Maboko pour que tu aies un peu de temps. Si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Si tu as un peu de temps, si tu as un peu de temps, tu as un peu de temps. Tu as un peu de temps pour que tu aies un peu de temps. Tu as un peu de temps pour que ba kongo mai ba moni lisi tole ko koma yango te ba tuna hi de pesa ba to solo ta mokete ko sa na bango nikelembate ni so se ba oni kemba ningi so le moto suko kolela pa mo ba ba teli kemba yo banzi ba mitumi tano nzoka ya moto moko azu yango ali boso ake na ngonyo ba to sa na bango te kiti sa na moto ma to presento no ba gala kiti si gala kiti si moto mo ti bongo ko ko fe la ma ba collègue na mino misa to na kati ya 9 compatriotes ba ko fi na ngambo ya mai ndombe na na e tsani nga moto ma pasi ba ndeko ba député provincial ba ko ko la bate ya moli mo na bango ya li mokili to yaka a ma beleza ya bisote to ba pa ya to ni kaka mokili yo ne ko bo ba to to bongisi ya ngweza ka pasi ma ya kitoko ya lakate lotili ki akate tuzo bongisa yango biso pete okuta kongo sike yali esenge biso to bongisa yango to bakisa mu andamu yango wana yako na mabota na bango yako na assemblée provinciale na bango pasi na motema ko la bate ya molimo na bango yango wana mes condoléances na ba famille oyo ba bongisi ba papa mes condoléances na ba maman oyo ba tikali ba veuve misato bana pe ba famille onyo sezoki tozali ensemble na bino Congo e ko continuer mais kozanga bino parce que bozala ki pe na nzela pe objectif moko na moko pour na Congo honorable Mike Mukebayi parce que tolobe likambo pasi ya bande ko wana pasi e komeli pe bande ko ya de bonhomme kuna na matete to moni depot ya carburant Eziki, Eziki Moto Penza, bino gozali ba député na benga ba député provincial ya ville ya Kinshasa, n'est-ce pas gozali ko sala mosala na bino malamote. Mama, ikambo ba te to sala mosala malamote et ça anga pas sa motema. Ponga inde na aliawa, ngai mokote moto na kozwa mokano. Et ali majorité na assemblée provinciale ya Kinshasa. Et oyebite majorité wana kombo nango dynamique Ngobila. Bongo loko e bengami dynamique ngobila e ko bimisele kamonini yo kozela nini bukonja bula matari na union sacré et réalité o babengi autorité de l'état ko banga bula matari et réalité e peki sami bato basomba essence basomba pétrole ba ya ko vandisa na bandako e peki sama soke na kimbangu wa etondi stockage carburant pétrole e peki sami yali loko ya mabe. Et pourquoi quand on somba yango te oyé yoko tia na lupango et pekisem bato ba ko salam lelo bato ba diki moto mokonja mba hota tango bataka ba stockage amo pe mokonja mboka bina yoka likambo boyesa ma soute ya lokuta et ko sa ma susu po stockage nyo su yali wala a gangeli ngobila na na lobina yo na bina yo zoko lo ba wana pamba oko bana pamba mama. Bokonzi ya bula matari ete makambo eko sama awa tongo pokwa ya mabe eko sama wana te ba stockage wana etonda bamona yango te wana gange bango po bomona te asidiki mabe esama mikolo nyonso bapesa bango etu kisasi ezokambama kisasi ezokambama napesa yo ndakisa biloko ya mike mike lokola nyama nyonso nyama babomaka ye na batwa esengeli bata babi nyamo bato koliai ekoma moto na moto la muki okena bandu ndo sombi ngombe na yo oye na balabala na bandela otie ngombo bomi opesi bato bazo mona ngote biloko boko teka ko ba gaz ko wete bako fansa ona moyi eloko enga vana moyi te go beta ba oteka ona na bababa nyo so evaina sa moyi ego ko bete peli wana bato bakufi
Après ba enquête nde ba ko Maman Bombé wana yo monanga ko na misote O mona ki angote na ba kolo Bombé Il semble que ba kanga rapé misolo na bango ba kanga mwa biloko ebe Si kana tuni motuna na mokonja mboka lokwa ya la kisa kilobita na pasi pa ba kongomani Mokonja mboka mindele mi bale ya Bombé Mindele mi bale ya bo ba to ba ko sala bilenge ma be ba kenda wapi Ils se foutent du sort des Congolais de Badouana Bokonabo. Soko Bokondinaye, Wananazo Kumbango, Lobby, la Sakango Kongoban. Abengisa Bakondi, Abengisa Mobila, Tunewa Mindelwan. Abengisa Kasungabi, Yom Kondian Pulouch, Mindelwan, Chaki Bangwa, Potide Bangwa Parkeni. Tabako, we say Parke, but Tindaki, Baba Duba to the Bazuzuan, Mindelwana Badia. Bato Outimboka Bango, Baiba Baby Siban, and so Baby Siban Abiso, Bokangi Bangwana Mabe. Lelo ba limwa ba kenda lokwa mungu na mai ta lokuta mais ata pona ba kongomani wana to mona pe procete o tenir rigueur kaka na ba étranger na lobi na yo mama na pe sinda kisawa na pona ko mona
kotalisa te mboka ya mibeko réalité pasi na motema pona ba kongomani réalité nde na pesi ndakisa wana kasi na lobi tete ba kongomani o bakangamaki so bakenda wapi soko yango ezali ngambo te eyali pe ngambo mingi po bato wa mona ndenge mboka yo tambo na tuni mokonja mboka aya nuna ba kongomani Mindele mibale ya Bombay. Omoni mboka. Mboka ya kokufa. Opesi on aura opesi président raison. Obi? Opesi président Félix raison. Ya lobaki esi kufa kala nga bia ya kokufa. Bokondi na ye muntu ezo bo mboka. Mokolonyoso. Bazo pomola. Mokolonyoso. Mawa. Honorable Mike Mokeba, il est là. Soki naza ko zongela mingi makambo ya bilan. Okomona te na makambo etali bongo ba ministre na bino soki nazali ko souligner yango epesa opacité likambo ya ba avion oyo ministre na bino ayaki na yango atali si biso na aéroport ba bengi si même le chef de l'état le chef ya gouvernement pote ba mekabongo ko yamba yango ba avion wana tokenda kito yambi yango en direct je me rappelle na ba vidéo wana toza nango na ba archive ya ma mission TV lelo bazali ko tali sabiso te Kenya Airways auti bongo ko récupérer ba avion na ye akei na yango pona insolvabilité n'est-ce pas bazali ko kotisa moi bilinga na kati ya lelo kwa liboso na ko ebisa yo na ko ye bate soki ba ministre bali ya biso to te na ebisi yo kenda ko tuna lutundula Na ko ebate banda lutundu la loba na mitu na kaso ba ministre bali ya biso. Ko lutundu la ayeko ebisa biso solo. Wana ni boso. Yami bale. Eloko wana cheribe okenda sali. Etali biso te? Ete bango ya gouvernement na bango. Bakendo yanola liboso ba kongomani. Baninga ba kabona na mobu moko etikali bo bunda bo sabila. Bino te. Boko ndeka mbango boko luka katumbi yaka yaka lata bila na kingo luka ni bila nano mande silite basi ba yebike ba komi basi ba yebite ba komi na suka yango na mitu na kasikoyo ah ba ko bate to ko kabola ka bila na mitu na ba sa boni na tanga mapona ba lati si biso na kingo ba bi mukeba e partage de bila ni mo mbe ba ko kangangai commande Combien de billets gouvernement est fouté là de Mike Mukebai pour qu'il y ait na Lubumbashi Afrique décide pas hein Gouvernement fouté là nga ba billet Motuka oyo gouvernement est sombé là de Mike Mukebai Ba sombé là nga Yo ba sombé là te Nanani billet ba fouté là nga mokoni Bon bongo ba ko fouté là ko billet ko kenda ka Lubumbashi zambongo nanani wana mbongo nanga moko ah ok nga kanza na biso nazo luke la yo bisika ni bako peso bila tete bako dzwate ba dzwate ba dzwate ba luka bote ba dzwate ko borosa ni bozi bo pesi ba ministre kikoyo oko mona bato mba tande ba okamba mboka ba yaki aba ba beti tangwa bango ba ka lokwa bokonja kabila tala tangwe bele publicité awa mosala eloko zangi ba oka jamaika samba Na pesa bango jama ekasam. Eh. Ah to yena ba pepo, to yena ngo. Baba ke ko ya sambo. Do tele. O ya ki ya mwa moko mi ba yango aneki. Quel gouvernement? Rien de sérieux. À court, à moyen, à long terme, rien de sérieux. Rien de consistant que dans les effets d'annonce. Peuple a pour retenir nini. Nani? Peuple congolais. Dibungutu. Libo elo kote. Boloba ki na pe place à la confiance. Le lobo rozon ali bosa a pe pe ko ke bo présenter be excuse pour ta saide. Bon limbi sa bi. Oyoka ki babi babi ya baba bi tato babi programme ya suko ba kongole ba komuna bikamo. 145 et toi. Tele lo ese bandi. Pwe bongye. Ba sa ni. Ezapeka na maboko a ministre na bino. Budget basi ba voter. Na plan. Budget basi ba voter. Eza ya mokonjiye moko ya mboka ya ministre a pawa. Na maboko. Kuna ya ministre na bino ya plan. Pe ya li likamoka ya ministre ya pate basangani wa ministre ya beli. Oko oka ngayi? Ha? Tele lo ese bandi? Oko oka 147 etwa.
Balobi, Kinshasa zéro tout, maman. Kinshasa zéro tout, ce n'est pas un programme. Ce n'est pas un projet. Il y a quoi il y a Tangwa. Et elle est comme maman Boulou. Elle est misère, c'est comme ça, Mikonso. Tangwa, les Boulou, elle est mon Bambi. Boti Kateya, mon néné, boy, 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 Bamba. Pour m'en donner dans mon Tangwa. Quand si quand on a Kinshasa zéro tout, on a. Autant, baba, baba. Ça m'a loupé, on le quoi. Ah, Ngaye. Ah, ça, il peut me conseiller, mais sa vie. Satisfaisant, sauf à 60%. Est-ce que ce premier ministre-là, il est en phase avec les réalités du Congo? Est-ce que vous êtes en phase avec les réalités? Est-ce que ça vous arrive de sortir de chez vous dimanche? Sortez dimanche dans un cortège léger, faites le tour des avenues de Kinshasa. Vous avez une appréciation réelle. Il y a des Mohamingi. Mais Kinshasa, c'est le Sebima. Il y a un moment, il y a tout le monde. Il y a un monde qui est là. Lingwale ali awawa lingwale. Assemblée provinciale. Eza Kinshasa zéro tout. Eza gouvernement provincial. Eza gouvernement central. Ok. Eh abisotia. Mais Kinshasa eza compté t'es parmi bah ville et singeli. Bezali. Kinshasa zéro tout. De bino Kinshasa. Bang bisoté. Bango bazwa yango na gouvernement central. Bango batwa kosala yango. Soko sika okay. Na baba ki itaga. Na katikati ya mushi na wile. E baby makasi kolekawa. Mibumi ba yeza gata mwa madame mongole. Siko ekufi ko sakanate. Ekufi pe sika molayi. Baba kalembelembe. Awa kangambo pa na ngaya na mushao. O na hebe so mibumi ba le na ndamu. Ekufa na yango Babuki zando kuna bakamati mabanga zando ba yeko buaka ba kobuaka pe ba kolengela yango te ba bongisa te. E komo matini mumtu ka bokiti. Wilei awa kendaka soko lungwe pa ngota wilei. Okota kabamba. Wilei basali, nzela basali ngambo basali, na katikati batiki, babuwa kibe mabanga. Lelo mabule jongi. Sama lukonda vandi pae na guvenyama boye, azo finga ba na kisasa abi, satisfaisant a 60%. Okoti na sante vila kisasa. Kini mazia ngambo ukuna. Tena kasa iloko kenda komezi. Kote kuna, okwe bate tuwa na sante vila. Baba le koufa poto poto matiti na baba. Babenga onki sasa zero to. Si mayo zo tu nangai e bongo bakolo ba bilani. Mais bino bozali ba député provincial à Kinshasa, nanga mona bino tango bosali inspection en annonce. Bokokai pe ko vanda nanga mona bosali rapport na ministre pour na kotali sa été 60% tango mo sozali kotali sa. Il y a un gouvernement central, il y a l'Assemblée nationale, il y a un gouvernement central. Si vous avez un gouvernement central, vous avez un gouvernement central. Vous avez un gouvernement central. $2 millions. Si vous avez un Kaboul, bato basa ba ONG a lokuta ba twaka mbongo wana so a kombi lelo mwa moke lelo akosi lobi jo le zongi nam si mami komine a so a kombi mwa moke jo pe ko koma ba koma baba na mitano jo mito tukumi bai kisa se monene te na malukuna ba ko komba na bandal ba komi na lingwala mwa nzela moko ba komi na centre vie mwa nzela mibale na lokuta kisa se likamboza nango ya pasi. Il y a des gens qui ont basé l'hôtel, il y a des gens qui ont fait des bêtises, mais ils ont tourné. Salité, nous sommes qui ont été terrassés, et puis ils ont été mais ils ont été tournés, ils ont été tournés. Ils ont été tournés sans amour. Dans mon bon bimba, ça va faire $24 millions. Tu vois que ça, mon salaire, il y a drainage, il y a un fond qui est là, ça va être tourné sous terre. Tu vois que ça, c'est un peu. Banda non quoi kenda banda bon stozo bon somi tele loba teranya sosnyo so monyo to fongola yango te si etondi o ezali awa na lingua comme dans rivière Gombe et akasu rivière te comme avenir de la Gombe zele matiti ba to comme kata ya makolo ma ya ishute zele matiti ya awa na rivière Gombe to fongola banzela wana na mbongo wana te ba to bayokani soko ye ba ko kabula mbongo wana. Moi, je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de temps. Je suis un peu plus de droit est frappé. État de Nini? État de Chombo ou État de droit? Oh. État de Chombo.
Jantini a bina 2021, babi mbongo otie wap, a bina tongi kante centre de formation pour Kuluna. Coup de compte a tounye, wapi, ba centre de formation, atika la kolobate. Ezalaka wapi, wapi passation de manche, nani a tonga ki yango. Yo yebite, ngobila tonga ba centre de formation a Kuluna. Yo motoze yo pesa. A komi yango na budget. Talanga mbo, nye mbongo yukufa, na kate a budget abyo, mbongo oyo, na pensa qui pour un centre de formation. Coup de compte à l'Anabi et à l'IA Soloté. Bilo quoi n'est alité. N'a qu'à te budget, bon quoi que ça connaît. Ok. Nani, à l'ingénieur, ça y est, si bien. Banda Kenda ni un télé. Banda Wana. Pour que ça s'est allé, l'eau, qu'est-ce qu'on a comme ça, mon sala. N'aille député provincial. N'aille qu'au tal et l'eau, qu'on a vu tête. Ah, ouais, solo la lettre à mon quête. Non, non, non. N'aille qu'en bas, qui ça n'est pas mon. Makambo ben inspecteur Zali ko. Na makambo ya kisasa tunela ningai alingeti. Ponga zana rapport ya coup de compte. E ko talisa nde mbongo ya kisasa. Ba tuningo bela mbongo mosuabi na tinde ba kuluna kanya makasese. Coup de compte ya nole bité, yo motinda kuluna kanya makasese te gouvernement central. Service national. Hein? Et puis ko tinde pe ko tinda ba kuluna kanya makasese e senga mbongo boni. Mituga ya mampinga te. Pepo e kumba kabango kuna ya mampinga te. Mampinga. Yo siko mbongo bimizeni.
Yoka. Yoka na ebisa na kati ya budget 2021. Coup de compte à Boui. Il y a du Banda lingeta kena nelo kwana. Polo kola batoba belelaki. Amoni tekoy ko vanda niente. Aya lobi elo kwana tokoy ko ndima yango te badan ki wana ya kimbambala. Pwe. Tele lo lingeta lo basuli kambwana te. Nana mi akolo ba wana. Na makambo te ki mingu ba kisasa. Mozaka ko banga par rapport il y a 25. Yo zela ele kokoya. Ngongo kokoka. Lelo osali sous soupe d'accord tena de koji la lingete na bokamba na pesi yonda kisaka ka makambo kisasa oye talingai mingi makambo ya kisasa tuke musika te so moto se musa malamu obetele maboko so musale eli mama te eli mama te engo batete so moto abete maboko ah ata obuki ata obebisi aya kate na pesi yonda kisasa wapi use le conclusion de l'audit sur la gestion de la ville de Kinshasa. C'est la reddition des comptes. J'ai le rapport de la commission de la Cour des comptes sur la reddition des comptes. Ils ont tali ça. Na pension d'Akisa. On a tongi 4 centres de formation. Ils sont où les 4 centres de formation? Les Akisa n'est pas un tongi 4 centres de formation mini. Yo la Kisanga. La Kisanga yango. On a bien On a pas dit sangote. Il a dit dans son budget 2021 qu'il a construit 4 centres de formation. Dans le lobby, il y a des bandits qui sont là. Il y a des gens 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 qui sont là. Et le connu sur la canne, souké, cossi, d'abord, cozong, à l'eau, à bisso. Et cossi, là, n'a pas eu de paix à calamité. Il n'y a pas de motivation, oyo. Elikia, oh, toi, Kanango, na Congo. Moi, je foi en l'avenir, je crois en Congo. Tobouni, na Kabila, mi bou, et belé, n'a pas eu de paix à yo. Bah, mon son, mon Elikia, comme aussi, là. Ton Kabila, na ma coquille, n'y a pas de boko, obité. Pour la banne à Bissot, pour la Congo, le bito Kobane Tumba. Tête et Colonga Kabila. Et bon, bangon de Babandi, te bango batu Bolonga Soko, la seconde groupe, c'est bango le lo, bakole la, bako, regretter ce qu'ils font. Bato Kabila, les lotos, en groupe, c'est bango kate, les lobes, y'a un quoi. Kakande, bango, pe bango. Et le quoi, bato monsou, bon, doko, koti bango, ma beau, tout ça, ma ka, si malobia, boya, bobande, yango, vous croyez que le Congo vous appartient. Mais tu, qui vous a dit ça? Non, c'est bon, comme ça. Kwiti, Yamiliki. Et comme ça, on a dit que les gens qui ont été en train de se faire, ils ont été en train de se faire. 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 Kwiti, Yamiliki, Yamiliki, Matona, Montoto, Oali Moto, Oali Moto, Gosuka. Nandengo, Zali Kolobelango, on dirait main noire, et Zali Nassima. Il y a dossier. Bon, on a mis ça qui est au oh, bah, quand il a dit mon pandissant, autant que tout ça des missions. Bah, quand il a mon pandissant, au balobi, t'es pas comme monde. T'es pas comme Tinda Mission à Boloc. Force aux Zarana Yango, face à justice. Ndengo se senta ka moralement. Nde. Et ça, la kate, nanga mon soussou. Biso peto tara tout le bateau, aux alli modèle. Biso peto anasima. Togoti ka, te togo Zarana yo et longo. Parce que tu es l'ami de la presse. Bonne année, je suis là. Kolo, je suis là pour faire des talents. Si tu es là, tu es là pour faire des choses. Je suis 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 ma kasi pone tumba nangai ndenge babi na biblia ya te bakoye bele banguna bako palangana na nzela sambo boko palangana na nzela sambo na la kibino to pesi yo merci ndenge ndima ki ko repondre na invitation na biso ma mission tv chez vous to ya ki mokolo alelo et pa honorable Mike Mukeba
Et to komeli bino na banda ko na travers caméra o ya biso micro o ya biso pe chaîne o ya bino moko bolinga ramingi ma mission TV le miroir du monde po na bande ko nyonso o bolandi biso partout bisika bozwami bo continuer ko sala confiance na ma mission to lo barato za lili so na bino sika information za lili to ina bino makolo na bino ko kita en temps réel to ko continuer ko sala yango bobo mesano denge to sala la rabino toujours et to kutani mbala sima po na ben formation mosusu mais sinon entre temps topé si merci na équipe technique o ezala kiwana volding et tout kana sima ya caméra pe na machine to kutani mbala sima merci bye. Ma mission TV, le miroir du monde.